Mes copines et Linda Kardashian et Linda Kardashian balobi ya yazaka na Laurence Okoko le pétrolier patron na Katangolo ya tout tonga na mukina bino ya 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 kaka réflexion moi mukina sali bande ko basi ya ya mutu na mutu place azali place au dans la vidéo o ya ya muninga mwasi nombre boni ya mibali yo bimana bango na vino mobimba meka na ko compter s'il te plaît ponga na compter baliki telme belé na zoi ba nombre te sinza ki sont pa na ngai nzambe bolimbisi.